congodialogue.com. congodialogue.com. Merci na bana poto, merci na batutu bozotala biso à travers le monde. Joyeux Noël, joyeux Noël, bonne année. Na mabota nyonso bozali kotala biso, merci na confiance pe na fidélité bopesaka biso. Donc lelo na plaisir ya ba téléspectateurs tout balingaka biso. Tozoyambela bino Zaralo ya Mado. Merci na batutu bozotala biso à travers le monde. Kaka nde nazo réexpliquer bino, tozoyambela bino Zaralo ya Mado ye wana déjà aye na kati ya car, donc tokosola na ye voyage na bango Angola, tokobeta lisolo ya Brassard, tokobeta lisolo ya Fabregas, beaucoup de départ, et puis tokosolola masolo ya baprêtre, masolo ya baprêtre tokosolola yango à travers cette émission. Bokocomprendre masolo nini tolinga tosolola na Zaralo, autrement dit ya Mado, ye wana deya na car, donc tokosolola na ye. Tika topesa merci na Seboul Palata de Madrid et pourquoi pas na Chico de Wolo, prêtre responsable, et merci na Bijou Beleza, Bijou Beleza, garçon suisse oyo atikaka Zini Kumbi te. Merci na mon boss Francine Ngembe, la femme à haute qualité. Bientôt 2 ans ya Congo Dialogue, les 31 Congo Dialogue, 2 ans. Nayebi ke bato tu balingaka site oyo bakotya puwa kaka ndenge ezalaka. Donc Seboul Palata de Madrid, merci. Pierrot Ngombo El Picasso, Seboul Palata, Popol Biongo, l'excellence compte na kati ya Paris. Zakalo ye wana ya Mado, ye mwa azoloba aza na charge ya animation. Bon, s'engage ke ye naleli ya Toza mpe na phrase tolotolo. Bonjour et puis bonjour na bato tu baolanda biso quoi. Vraiment plaisir à trop ya kokutana na yo boye, Zini Kumbi. Toloba loba loba trop, lelo biso oyo susu. Suka lelo eza deuxième émission na biso tosala na Zakalo. Émission ya liboso tosala na Bandal na Chibangu, wana tobeta masolo ya Mado. Lelo batengami ye. Bon retour au pays d'abord. Ouais, merci vraiment. Voyage eleki pepele. Avant naloba na babon retour, phrase mpe animateur tolotolo ye aloba nano, après ngai mpe na koloba na ngai. Talaka, on est ensemble, oyo eza bâton de star. Tolotolo, boni? Kitoko, ndeko na ngai. Elenga komona wa babonane na bato tu baolanda biso, babonane na le maître de la musique africaine, papa na Jay-Z na papa na Brian. Donc babonane na bato tu vraiment. Maître ya musique africain, mais babi contre-maître epa azali déjà, mais tokosola yango kaka. Zakalo, pourquoi obengi biso Congo Dialogue toya no na Njili, na mabele na yo? Njili eza mabele ti bato babiki nonga seda. Nga na mwana Njili, namonaki Mbantseke Masina, donc nga mpena origine na Ntiango quoi. Donc nga na mwana Ntiango, nabotami na Kimba, nakoli na Njili, donc nyonso eza mabele, eza bamabele na ngai. Omoni ntongo ya Mado ebimaka, mabele oyo eyamba yango na ndenge ya dégâts fort. Ntongo mpe etengami ye, eyambi yango na ndenge ya dégâts. Lelo mpe boloke la danse, eyambi yango na ndenge ya dégâts. Yango lelo tema nabeki no nazwa ya palin yango, nabaki te Zini Kumbi fo ya palin, bakoko basanti suki no capitaine azalaka toujours na bango. Donc rien à dire. Otonda ebele. Oyo eza mabele ya bave na nga, bagile Vasimba, mabele ya bave na nga Malela de Londres, mabele ya bave na nga lokola bamata par hasard, Mfumu Ngando, mabele ya batonto babachi, le tenant du titre, mabele ya barosi Dianyongi Bula Ntulu, mabele ya bave na nga Alino Forme, mabele ya babenisi Luandergoin, mabele donc oyo pena eza pena mabele quoi. Donc oyo pena palin palin. Voyage Angola eleki ndenge nini? Voyage Angola eleki ndenge nini? Explique na bato bazotala biso. Angola eleki kitoko, yo moko omona babowa vida yango, rien à dire. Donc biso tolalaka na Nzambe, biso olalaka na Nzambe, tolamukaka na Nzambe, makambo to eza bien. Angola eleki bien, donc bato baomona déjà, donc Angola eleki. Mwa moke bato bamona mpe bord, parce que Zakalo akoti plan, Zakalo mpo akoti plan, totelema ata na plan mpo ah, Zakalo, ça va? Te, ah, biso toa mo tokolobela kutu mambo baplan boye te. Biso bulo nde quoi. Omoni biso mingimingi mosala oyo eza na babien matériel, ekoya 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 kaka. Biso toza kaka na temps ya kopesa bato musique oyo baza nango besoin, toza kaka na temps kobinisa mboka, donc c'est ça. Zakalo, tokende mbamo direct, parce que bato bazotala biso balinga bacomprendre vérité. Bokendaki Angola elongo na Fafa ke Poto, mais boye est complet, Adada atikali, Ibrator oyo azalaki chef du gouvernement atikali. Na masa moko abetaka mbunda nabosani nkombo, donc atikali, donc balongwe. Eza vraiment nini? Ka lelo lelo ka lobi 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 bwando longwa deya boye vraiment. Non, eza te keno balongwe, eza keno batikalaki mpo basala mambu na bango moko boye. Omoni nde tobe toa ba grand garçon, toa ba grand garçon. Ntango moto moko abina abina na prise keno prise ya ndenge nini, il faut natikala nalandela mwa likambo na nga moko boye. Boss akokanga ye te. Omoni Fabro, boss na nga, yazalaka ne ouvert, yaza ouvert pa bato tu, yaza ouvert pa na biso, yakangaka posa ya motu te. Ntango bikeno te, ngai tema baya bazoya jour intel, ngai na kolanda jour intel, akoboya ata opesi yo passeport banoki nosala mambo osilisa osala après wana landa. Omoni ye, ye azalaka na biso bien quoi. Soki ndeti motu moko azwi ye mabe ndeti na bamusicien na orchestre, seke musicien nde aza mabe po toya bato, yo yebi kaka. Mais ndenge azalaka na biso, bino mo bomonaka leader moko te azalaka na bamusicien na ye bongo. Ala nanu nde alaka na biso très kitoko, aza gentil, tozalaka lokola ba akomisa biso, donc azalaka na biso lokola bami na ye, asolaka na biso tranquille. Capitaine, eza ndenge nini? Kapo, ça va? Ndenge nini boulot? Ndenge nini makambo? Kapo, faut travail. Ye susi na ezalaka ya travail, donc eza ku te keno so ndenge nini. Lisolo ya capitaine wana tozongela yango. Zakalo neti aobomba Ibrator alongwe, tosolola yango bien, bato baotala biso bacomprendre. Ibrator alongwe, adada kei, tosolola yango bien, ndeko na ngai. Te, wana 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 moko ozwa temps oyamba ye na oyebisa o, parce que biso na minute oyo bato basavoure na baalbum nanu oyo ya biso nanu. Oso osali mosala ya 30 36 36 titre, eza te misala pene esalami bagénérique ya bien. Bato faut baza temps koyoka moto moto aza na chemin na ye. Maître aza wana mpo na biso tu, ye aza papa, aza mpo na bato tu. Donc moto moto aza na chemin na ye, donc moto moto asala makambo na ye. Donc soki ozwi ye, nayebi ke otuna ye makambo wana, mpo ngai neti boye nayebi na nga te soki alongwe to soki alongwe te. Siko na oloba ndenge nini aza to alongwe, donc Mema biso na toyoka. Matakuna Zulu, eh. Matakuna Zulu, papa na Jésus Mbuyulu, matakuna Zulu, eh, ayo, eh, vanda na ngwende. Fabrikas aboya kolinga chinoise noki ta kobota Jackie. Aboya kolinga Jose yalwa kobota Jackie. Eh, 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 tolo, tolo mama tolo, eh, tolo tolo tolo. Lutumba na betela tolo. Tolo, eh, tolo. Fabrikas na betela tolo. Mama tolo, yabisange, mama yebisanga, mama yebisange. Aleka nze kadi, lembe lembe, chamamba. Sekele Fabrikas bulo, pantalon sobe nakokita. Awa biloko ya sika. Oyo eza biloko ya sika, oyo biloko ya sika. Phrase pesa yango mpena ndenge ezalaka, parce que eza zini kumbi, bato balandaki. Mama to yebisange, mama yebisanga, mama yebisange. Kadima, chamamba, likolo, sekele ya Fabrikas bulo, pantalon sobe nakokita. Oyo eza biloko boye tokopesa yango. Tobetela bango mwa maboko po esala bien, parce que bato baotala biso ebele na minute oyo. Non, nde eza boye, tokopesa yango kutu boye te, mais topesa yango kaka parce que oyo eza bâton de star, oyo eza bâton de star. Donc dega omoni ntango toza fo to bacomprendre keno te sedaza phrase aza. Opesa biso sikoyo biloko bato baoyoka mikolo oyo, biloko bato baoyoka mikolo oyo, boloke tengama. Donc eosala bien parce que bonne année déjà, yango bato baosavoure yango, toyoka yango eswa life, eosala biso bien. Te, omoni nde eza boye, tellement naza na mabele, fo nazonga nanu parce que omoni te, fo nazonga nanu parce que omoni ndenge eza boye, bato bayebi ke non ya mado, bato bayebi ke non ya mado. Sikoyo omoni ya mado, ya mado na mama obukabuka ye, ya mado lelelele, mado lelele, mado lelelele, ya mado lelele, hey hey, ya mado yo mama e, ya mado boloke yo mado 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 mado, ya mado lelele. Donc mama obuka ye quoi. Ochange yango lisusu. Il faut kochangera baje, comprendre? Mado lelelelele, ya mado lelele e, ya mado e, mama e, nyonso ya yo e, yaya. Donc omoni, omoni ntango oye na plan, faut ba innovation quoi. Donc biso tosala te ndeka tosalaki, tokoma kobuka buka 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 buka. Yango bili yango Bill Clinton asalika botoli Bexi brassard apesi yo. Te, wana kutu eza nango rien na dinga brassard, nga namona yango kaka mérite. Brassard, c'est un mérite, quoi. Donc ba, bila teleka ke non tema seda aza na ba innovation makambo. Abizwa brassard. Yango lelo pe boye ba boloke la danse ye lisusu. Akoma ne kinienge. Yakoma ne bilobelaka Nzambe. Kutu na bebwakeli na ye. Rina rinde ezanga te. Ale boloke la danse. Mana bana, oh c'est la danse. Pana bana, c'est la danse. La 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 la. La chame, est-ce que bango bayoki te? Mimi tu te vas. Comprends? Siko eloko oyo, merci kaka nde okwei wana. Mimi Tshikeva ya Seda. O, Mimi Tshikeva, biso nyonso toyebi ala ye mwasi ya brigade. Lelo akomi Mimi Tshikeva ya Seda. Omoni te ke Brandon mpe mwana osepela te. Un mo mama na ye pa brigade, un mo mama na ye mpe supa Seda. Donc expliquer na bato trop, expliquer na biso to comprendre. Mimi Tshikeva ya Seda eli koloba nini? Mimi Tshikeva, c'est ma sœur. Donc yaza sœur na ngai. Donc arosa pe na John mo kombo ne Seda. Siko alika ke no babwake na John na ye. Donc Seda ne aza chara na ngai, aza ndoi na ngai, rien à dire, eloko eza nango te. C'est ma sœur, bato babule mabe te quoi. Nabwaka te ke no oyo Seda ya ngai te. Abaki no Seda so obwaki nga fo bwaka nga na Seda wana oyo esali confusion. Bato babi me Mimi Tshikeva komi su ya Seda. Yango mpe esali confusion. Mais sikoyo confusion wana mpe kaka esali nango mpe kaka bien. Oleli nango. Confusion na peka esali nango mpe kaka bien quoi. Donc rien à dire, show eza te quoi. Donc Mimi Tshikeva, c'est ma sœur. Aza ndenge moko lokola na ba sœur na biso lokola ba Odette Mavungu. Aza ndenge moko lokola na ba Sandra Yaba, Christelle Yaba. Aza ndenge moko lokola na ba Ornella Onema, na ba Sandra Onema, ndenge moko na ba aba famille na nga lokola ba famille na nga, ba vie na nga lokola ba Albert Lama, serpent de rail deux fois te. Donc Mimi Tshikeva, c'est ma sœur. Bato babulona ndenge mwa mabe te. Donc bocomprendre déjà, bocomprendre Seda. Na ozongela na phrase ndenge natuni eloko moko sikoyo. Capitaine de l'équipe to brassard wana, ntango ezalaki pa Bexi, ezalaki nango normal, bato baotrouve yango normal. Mais lelo ntango Bill azwi yango pa Bexi, apesi Seda, soki oke pa Kunzardo, alobi te masolo ya musique eza masolo ya bagénéral. Donc nga na général etumba. Soki oke koto ya Bercy, ye moko moloba oyo makambo ya bacapitaine eza makambo ya match. Donc bato bazocombattre oyo na brassard wana, pourquoi? So batouche te, baketouche wapi? Nga so batouche nga te, baketouche wapi? Donc nde baza wana, fo batouche kaka kapo, parce que na minute oyo so totangi baanimateur, bato bayebi nga na kolobaka te. Nga na capitaine, eza lokola nzambala Yesu kwa moto to fo aluka simba yango mpo azwa lobiko, moto to fo aluka touche kapo mpo azwa lume. Nga na temps wana te. Ye Bercy, ntango azwaka brassard wana, dondwaka nango. Après siko ntango na récupéré yango, na obinisa nango ti lelo. Esali mabe po wana eza lokuma musique na biso ya Congo. So amonango mabe, vraiment tant pis quoi. Donc nga fo kosalaka baanimation ya bien, babulo ya bien mpona kosepelisa bato. Rien à dire ya bapolémique. Soki lisusu odela Seda, ozoloba obeti gentamicine, obeti Eclipse mososo na bord ya moustiquaire imprégné. Ah, bord wana wana eza nango mbata mbata. Ale malaria katuka toka kwenda wubuka vubuka cho matete yokotala malaria ezwi mbata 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 yaka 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 yaka. Eza bainnovation animation ne ezala te. Rien à dire, biso tosaka babulo ya bien mpona kosepelisa bato. Taka toya pembe na maître. Obinga na oyo bavérité, na oluka baproblème te. Oyo na oloba oyo nazwaka pa population, babi Seda beti bango mbata na bord ya moustiquaire imprégné wana, nayebi te. Danger, bakozwa bambata te ndenge nini? Nga na capitaine, omoni ntango monseigneur apesaki brassard, c'est un pouvoir. Abike no sede eza ndenge nini kombola yo na oma okombola partout na oma ozala pa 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 bambata bigoko na oleka na obinisa mboka na oleka. Donc rien à dire, nayebi ke biso toya bana maestro sans polémique. Tolingaka mpe polémique te parce que eza choix na biso te, eza genre na biso te. Balingaka biso mpona mosala. Soki kuna bazwaki bambata, eza boulot. So mpe lelo baobi na tengama to lancham to ya mado, eza boulot. Donc rien, distraction ekozalaka te. Biso toujours boulot ndenge vie na biso. Ya Christian de Cornes, papa s papa solution. Ya Christian de Cornes, papa S, azalaka na ba Naomi Kasongo, na ba Ira Daniela, donc na ba Christelle Blancho, na ba Anlea Sumu, na mama na David, na bebe na biso mosusu Debora. Nde kaka balobaki no seda kolandaka bapolémique te, fo travail. Nga na muta boulot, nga na sans polémique. Omoni ntango mbata mbata eyaki, esengeli fo bazwa bambata parce que na concentraki boulot. Donc nga na muta polémique te, boulot kaka. Mambo ezosala ba. Phrase, phrase tozo continuer tika topesa merci na Jorgi Samba le procureur autrichien aotala biso na Autriche papa na ba champion et pourquoi pas na Chico de Wolo mon boss Francine Ngembe le 31 deza Congo dialogue phrase bangaka te moko soki otali mpena mopanzi boye Zagalo otali koto oyo eh, Napesaka bango mpo wana libota te. Obangaka te? Te, na obanga te batango esalaka nga kutu bien naka na kapo moto abwaka déjà ya mado donc esanga bien nayebi ke ndeko so apesi nga mpe fo napesa po so nde ntotaka banyama mpo eza batango baventure te souffle eza makambo eza énergie eza nano mambo na oloba Claude Tembe ayebi yango évangéliste Ale Tembe wa base na nga poto ba Olivier Itela ba Marco Shabani donc ba Fila Muwawa ba Bladi Ndanda donc ba Thomas Makieto bayebi makambo donc phrase ye biso mingimingi bulo ndeko na nga bulo vraiment biso makambo wana alobaki ate nga bulo. Toyokako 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 kapo toyoka esala biso bien kapo toyoka. Ya mado ya kongunzama lelo baobina ya kotengama ntango bile yapetaka bransare po yebaka mpe ntina na binisaki monde mobimba otengama e tengama o ale cibenda wanyei matapara tengama tandambwei toke soki mama yaboyaka kotengamela papa mbele ngai nabima te nzambe na ngai yo mbele ngai nabima te. Oyebi koloba bêtise. Yoka siko yoka siko eloko tengamaka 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 te ntengama yo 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 tengama lalale otengamaka mwana oyo atengama na beta alepusana na vanda o otengama e otengama e. Ale sili bindibindibindi boloke misiki yo phrase hein? Olobi olobi. Dibata maboma mitakala na fulu na eloko moko toloba sikoyo tibilidi soki funi ah. Ale sili bindibindibindi boloke misiki yo phrase. Tobetela bango maboko pardon donc kapo oyebi ke oyebi ke kapo kapo oyebi ke oyebi ke bocomprendre biso donc toza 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 na toza na mabele na ye donc toza na mabele na ye c'est normal toza na mabele na ye donc c'est normal. Wow, merci beaucoup. Tobetele maboko donc tobetele maboko tocomprendre toza na mabele toza na mabele ya seda seda oyebi ke tengama wana bato babi oloba bêtise mama tengama na beta soki mama tengamaka te ndenge na bima te. Te tengama eza na rare tengama eza na rare slogan quoi nayebisaki bato ke non omoni bamare fo kopesaka bango valeur fo kopesaka bango honneur. Mama tengama mpo papa beta. Nalobaka te ke non nalobaka na par rapport à bêtise te na expliquaka bato ke non fo kotosaka mama parce que ye asimaka tengamaka te nde abota yo te. Ye asimaka makambo nyonso tu elekaka na love ya bolingo wana mpo na ngai nabotama ya nsima makambo tu yango tengama honneur ya mama fo opesaka mama respect na explique bato keno soki mare na bino atengamaka te mbele oyo obima te soki aboyaka no so père aloba ndenge no nde nini elisa pusana na vanda yabi keno te ovanda te mbele omasi yo po botama te yo no ba soki mama yaboyaka kotengamela papa mbele ngai nabima te nzambe na ngai yo mbele ngai nabima te nzambe apres naleli toke bamama ya zando gambela wo bamere manse liberté bobinaka ya mado ya kongunzama lelo bobina ya kotengama ntango bile capitaine do nakolobaka trop te. Bongola obotolo capitaine apie motu mosusu. Non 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 nga na capitaine omoni soki ndeti capitaine ekepa. Yango yango omoni Bercy mpa omo manke bill mpona makambo oyo ntango ntango bill abotoli Bercy cap apesi yo akomi komanke bill Bercy mokolo mpe bill akobotolo cap apesi soki mutu nini okomanke bill te vraiment. Bercy aza animateur ya mokie ya komanke bill te ntango olobi aza animateur ya mokie akomanke bill te parce que ntango bill aosala makambo wana Bercy aza wapi ntango bill azobwaka bavoisin na wenza bayaka bazoteka bibende ntango dango azobwaka bavoisin na wenza bayaka me nga seda nabinisaka monde na dansa ya mado me na ndima bile yo yaya keba bongo esala hey, toke wana nyonso obwakelaka Bercy merci beaucoup. Nabia wana aza monseigneur dangwe Bill Clinton Bill Clinton aza yango moni sikoyo yango moni sikoyo nga na phrase tobeta eloko eloko mama yebisanga mama yebisanga mama yebisanga mama yebisanga. Kadima Chamamba Chamamba likolo sekele ya Fabrica Zebulo pantalon nzobe nakokita Liputa mayele mama ale bana bakoloba mingi o. Mama na bana bana bakoloba mingi. Fabrice Roi Congo bakoloba mingi. Ale kanza ya Kadimo Chamamba likolo sekele ya Fabrica Zebulo. Tia mwamba likolo, tia mwamba likolo secret. Mosala ayo eza mosala ndeko na ngai grand prêtre Zeni Kombi. Nayebi ke yo comprenaka makambo ya ndule trop parce que yo na presse oza mbiaka ya dégâts. Biso eza boulot, eza te ke non soki ndenge nini te. Omoni to nasalaki te ngama nasalaka kaka mpona éduquer bato ke non, faut kotosaka mama. Et puis soki otangeli nga Bercy azomanke Bill, Bercy aza animateur ya mokie devant Bill. En plus Bercy kotie na range na biso te parce que nga naza mpena atala kusia na animateur nga. Naosinale bato ke auta loin, bwaka pa badolphe. Donc Bercy asalaka boulot na ye bien, mais ki impolitesse nde ezoboma Bercy wana. Nga nako nga kebanda ndenge nini? Même Fabricas aoconcorde nga ndenge nini? Fabro ngai seda aoconcorde nga ndenge nini? Nga nake pinga Bill ti mokili ekufa, na tikala kosala yango te. So Bill azwi brassard mpa na nga mpe pa motu mosusu, namonake no nga niveau emati, seke na so niveau ya brassard te, seke nga nakomi supérieur, seke fona coache. Sikoyo omoni oyo eza bâton de star, bâton de l'ambiance. Mambo ezolala awa nde kaka ve na nga mata part aza mfumu ngando alobaka na Rosidi ya Nyongi. E ve na nga Olivier Mumpungu, ve na nga Olivier Mumpungu, ve na nga Olivier Mumpungu, ve na nga Titulu Valu Trocadero, ve na nga Titulu Valu Trocadero. Ndenge balobaka no nga na capitaine, nga na obinisaka mboka. Kitoko, kitoko phrase. Yeyo. Bato baotala biso, tokomi na suka, tokomi na 5 minutes. Christian Tubangu, double brassard, réalisateur na nga. Phrase. Mataku na zulu yeyo. Mataku na zulu na lingala bien. Ah, tomata likolo ti. E yango te. Mataku na zulu, tomata likolo. Mataku, mataku na zulu yango te. Eh, oh bona kikongo ezalaka nini na kikongo? Mataku na zulu ti. Zulu nde ya likolo, mais mataku wana batéléspectateur baocomprendre. Ah, ngai nayebi te soki bakomprendre. Mataku na zulu eza mataku na zulu ozoka. Ah, olobi mata na zulu. Mataku na zulu. Nayoki lokola mataku na zulu, donc bato baocomprendre de. Oyo donc moto alinga contacter na phrase, numéro eza nano plus 243, donc quand nde ezalaka 089 26 26 852. Donc yango wana. Donc mingimingi boulot, bato na nga poto, donc babladi ndanda bango tu, baolivier Itela bango tu, baale tembe baza ebele vraiment. Donc baza ebele, bapapi le roi, carte illimité, bajenny lem aquarium, donc Soleil Ngandiam, agence assire, donc mama Jeannette Lomboto, salon de Alola na Bruxelles. Donc j'ai yango wana. Rive Lutumba, soutien bana tiango bino mo baomonaka banoko bien, donc bayambi biso bien. Donc nayebi kuti nde na oloba le grand Chofa mpe Erik aza wana, hein? Le grand Chofa, donc ye aza wana. Donc aya moko boye, makambo kaka nde ezokende bien. Kapo, tokomi na suka. Bato baretenir nini passage na wana émission oyo? Donc tokomi na suka, mwa bambote mpe numéro ya contact po tokabwana na bino. Ouais, avant napesa na bambote, nakopesa nano ba merci makasi na le maître de la musique africaine, papa na Jésus Mbuyulu, papa na Abraham mobala bato ya mare na biso Terry Aline. Donc na minute oyo tokobi na lancham boloke la danse ntango eza koyinda mabe, bato tu lancham baoboloke la danse akoma neki nienga. Donc dégâts quoi. Et puis bambote na ngai ebele pa Jenny Kiambi, Jenny Kiambi bebe. Donc bambote na ngai ebele, Christelle Blancho, nabosani te bato tu balinga capitaine yeyo. Et puis nabosani te mare na biso, mare double Coco Titansia. Donc bambote na yo, mare Coco Titansia, donc wumela. Coco Titansia, mama na styling na stallone quoi. Donc etalaka moto atie déjà babebe na mokili seke kitoko. Et puis nabosani te bato to balingaka capitaine Europe partout. Ngai oseda kapo nazali, nabosani te ve na nga Papi Masombo, ve na nga Kaskito Neto moto pamba na congolaise wana, vrai vieux ya dégâts. Nayebisi yo Zini Kumbi, jour okenda Ngola, prêtre yo nayebi ke yo ozalaka moto ya coup d'œil, il faut kutana Kaskito Neto moto pamba na congolaise. Et puis ve na nga Héritier Mvwama, ye nabengaki 90 degré. Vie na nga Héritier Mvwama nabengaki 90 degré. Puis nabosani te vie na nga Fabrice Ntseka Ndoi, ya Fabrice Ntseka Ndoi. Et puis awa toza na barive Lutumba, Rive Lutumba, Rive Lutumba ye wana. Donc omoni ye, ye aza motu moko, ye aza boîte. Omoni, omoni, omoni car nde eza boye, so bafongoli bouchon nango ekende te. Donc faut bakanga bouchon lokola Rive Lutumba. Ye donc ye, sans ye tosala makambo te. Rive Lutumba, bamasala nga fidèle wa mamboge baya paki de bula. Nabosani te ndeko na nga kane super animateur. Et puis nabosani te vie na ngai Fabrice Roi Congo. Donc ye pena vie na ngai ya kati ya tous les temps ya tous les jours. Yo monaka oto wana mabele na bosante ya Pichu Libambo batutu banini donc ba champion Chacha Nzamba ba maître. Champion Chacha Nzamba ba maître. Et puis base mo ezaka kuna ba benga ngo base ya Satan. Wana pe base na ngai. Bali konga bazalaka et puis na chofa na chofa. Eric Chofa. Merci, merci. Tokomi na suka tika topesa mbote na mon boss Francine Ngembe, la femme à haute qualité. Autrement dit, phrase correcte. Merci na Chico de Holo. Merci na batuto batali biso. Merci na Seboul Palata. Merci na Popol Biongo. Popol Biongo. Merci na batutu oyo balingaka Zini Kumbi. Merci na batu nyonso balingaka ngai. Tobosani te Seboul Palata. Pierrot Ngombo, El Picasso, natiki micro. Et puis tobosani te Christian. Christian Chibangu, Amanda Duchesse, Betty Bwana Osea, mwana zaka mwana, papa zaka papa. Otengama o. Otengama e. Otengama o. Chibenga wanye. Tengama kandambwe. Aletoke. E yamado. Mama e yamado. Obelela yamado. Obelela yam. Rrrr. Ya. Matete ya kotala malaria. Ezimbata. Ouais, ça c'est le capitaine quoi. Wapi bolingo, Francine Ngembe. Wapi bolingo, Francine Ngembe. congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.